Shalom, napesi nombo te na kombo na Yesu, c'est votre maman Jeannette. Na ye lisusu na moyen de communication na kati na ndako na yo, à partir ya télévision na yo, ya téléphone na yo, po ete toyeba lisusu na kose fortifier na kati na corps du Christ. Amen. Mes bien-aimés, naye koyebisa mutu moko ke kolemba te parce que toyebi ke fatigue moko eyaka, baproblème eyaka, mais kolemba te, kodécourage te, yika mpiko, zala na persévérance, ke nzambe akoyeba na kovisite yo, ntango oza na persévérance, mpe ntango nyonso ntango oza kose donner na kati na bonzambe. Amen. Problème wana ozo passe nango komona te ke ezali problème moko ke eza na solution te. Ndenge nayebisa yo ke kanisa baproblème nyonso uta obotama oyo nyonso eyelaka yo elekaka nzambe ayebaka na kointerview mpe oyo ozolekisa sikoyo zala na kondima kete nkolo akoyeba na kovisite yo mpe nkolo akoyeba na kosalela yo kolandisama kondima na yo mpe lipondeli na yo. Donc nangi na biso ke kodécourage te. Amen. Mais bien aimé, na vandaki moke et puis je réfléchissais et puis naye kozwa baréponse na lisungi ya molimo santu na bakestion oyo na bandaki kose pose na nga moko. Mais bien aimé, kanisa moke place ovandi. J'espère que mutu nyonso esi asila kobungisa prêcheur ou bien papa ou bien maman ou bien ndeko ou bien camarade ke atiki yo otikali yo ozokontinue kovivre ke akenda. Mais bien aimé, soki quelque part ke tomonake biso nde tokotikala éternellement kati na mokili oyo, donc il faut toyeba ke ba oyo pe oyo toyebaka bapapa bamama bandeko banoko bakamaradi bakenda. Donc il faut toyeba ke biso pe un jour tokotika mokili oyo tokoyeba na kokufa. Tokoyeba na kokufa. Mais mes bien-aimés, eloko oyo ekufaka ezali nde nzoto. Ezali nzoto mekasi molimo akufaka te. Molimo atikala kokufa te. Toyebi bien que mutu aza divisé en 3 parties na kati na mutu. Dans l'homme, toza na ba 3 parties. Toza na corps, toza na âme, toza na esprit. Mais bien aimé, tant mutu azali kokufa, nzoto oyo eza nango eloko moko pamba. Nzoto oyo tozali kosala tout, tozali ko dépenser, kosala makambo ebele, tozali kobongisa, tozali kosala ebele. Bandeko eza kutu na mokolo wana ata na motu ya moko te. Ekotandama wana bato bakosimba bakosala de n'importe comment. Bandeko nzoto ezongaka nango na mabele. Mais kasi oyo ya motu ya esprit ezongaka epai na nzambe. Toyebi biso nyonso ntango nzambe ayeba na kokela moto asouffle oyo ezali souffle na ye na kati na mutu. Wana nde ezali esprit ya nzambe kati na mutu oyo ezosala ke totambola, totelema, tosala boye, tokanisa comme ça. Donc c'est l'esprit de l'homme, de Dieu, pardon, c'est l'esprit de Dieu oyo nde esalaka ke biso toyeba na kovivre, toyeba na kosala oyo tozali kosala, na kotambola, na kotelema, na kotanga, na koza na connaissance. Ezali esprit ya nzambe. Et mes bien-aimés, eux ezali souffle. Et mekasi kati na moto ezali ne loko oyo ezali ya moto ya très important. Oyo pe que l'ennemi ayeba na kobundisa eloko oyo ekufaka jamais. Ezali âme. Mes bien-aimés.
ezali nde âme. Âme ekufaka jamais. Donc kati na mutu na busolo busolo ezalaka nde âme nde yango nde ya motuya koleka. Parce que âme ekufaka te. Bandeko mokolo kokufa, âme na yo ekoyeba na kosekarte. Nde âme na yo ezali nde en vérité nde yo nde okokontinue kovivre. Sikoyo emobondi tobosanaka ke tozalaka pe na bato bakufa bakende batika biso tokanisaka biso nde kaka nde tokovivre na biso pe éternellement. Mais bien aimé, na ye lisusu ensemble po to réfléchir mwa moke. Eza pe na bato bakenda kolala akufi alamuki te. Eza pe na bato abimi asimbi mutuka na ye abimi ake kosala accident pe akufi azonga ndako te. Eza na bato pe amati na taxi ekosala accident bato na kati na chauffeur akufi atikala kozonga ndako te. Donc toyeba ke liwa eza n'importe moment ekoki ko surprendre biso. Liwa ekoki ko surprendre biso de n'importe moment. Mais sikoyo, est-ce que c'est très important que toyeba na biso na ko gagner monde oyo na biloko nango kati na monde oyo que après lobby to kufi et puis to perdre oya motuya o ezali âme. Mais bien aimé, ko perdre âme na yo ezali que tango kufi âme na yo et que ko vivre éternité en éternité en enfer. En enfer, mes bien-aimés. Pe soki obongami malamu omilengeli âme na yo ekokende ko vivre éternité en éternité na Jérusalem. Na kati na lieu du repos. Ti mokolo ye moko Nzambe akoyeba na koya po na ko enlever église na ye, bana na ye, et puis po to biso nyonso toza na kati na Nouvelle Jérusalem. Mais bien aimé, tozali na mokili ba oyo bazali bana Nzambe ya solo, mais kasi bazali ko appartenir na mokili oyo te. Toza que de passage. Toza que de passage. Toluka plus, to bongisa. O ezali demeure na biso, na likolo. Que toyeba ko se déranger trop na kat na biloko o eza passager kat na mokili. Mais bien aimé, tomi pesa epai na Nzambe. Totika kolanda bilanda landa. Que no mikolo oyo batu bazotambola na likolo likolo o liboko likolo bingai petika na tambola lolenge wana. Mais bien aimé, il faut te poser toujours des questions. Otuna Nzambe lolenge nini alingi yo zalela, lolenge nini yo ye alingi yo otambolela. Totika bilanda landa. Pesa matoi na yo que Saint-Esprit akamba yango alobela yo. Pesa motema na yo corps âme esprit na Nzambe. Mi pesa mobimba na yo na Nzambe. Tika tan na yo mobimba ozala nango passé nango na Nzambe longo. Tomi lenge mes bien-aimés. À chaque fois oyebaka ke ozo tomber malade, okoki pe kokufa na malade wana. Eza que chaque fois o biso tozali ko tomber malade, chaque fois tozo zuamba problème
oh na baninga kutu batuta ngai chance me nzambe aparnie nga eza nzambe azokorapele yo aza kointerpele biso na ntango nyonso baacte wana esalemaka nzambe aza kointerpele biso ke tose prepare tomilengele paske liwa ezali komona yango hasard te o nazalaki kuna kuwa nayebi kutendeni mutuka wana esiskive nga o nazalaki boye kutu nayebi kutendeni kutu nasotaki bandeko nga nasala aksida na baluka na mwana na kati bebe ya 11 mois na cousine nanga tante avec na tante nanga aussi na bebe mosusu mutuka ndenge balukela mais bien aimé batu baya baganga baloba ke batu wana bakoki kosebima bakoki kosan sortir te foka bakufa mais nzambe na bolingo na ye ayebaki na kotinda baange na comprena te na nga mo nazobima lisusu nazoluka esu bana nazowelisa lisusu nga moko me nazali liboso me nzambe ayebaki na koepargne eza hasard te peut-être ti lelo na ngai nakufa peut-être mokolo wana na ngai nazala peut-être ya kokufa nde mokolo wana peut-être mpe ame na ngai elingaki ezala so nakanisi elingai ezala peut-être na lieu de tourment mais bien aimé nasila kobota mwana nga nasala hémorragie na ndenge moko ke ekokaki komema nga mpe na liwa nakokaki mpe kokufa nakei mpe peut-être mpe nazalaki mpe nanu prête te parce que ezali na makambo ebele que j'ignorais et nayebaki te nazalaki ignorante na kati na bonzambe peut-être nalingai nakufa mokolo wana mais nzambe na bolingo na ye ayebaki na koepargne nga mais bien aimé chaque fois makambo neti ya boye ezoyela yo komona yango maseki te ntango ozotémoye komona yango kaka te keno nazotémoye mpona kotémoye kaka me ezali nde nzambe tellement ke aza bolingo aprépara alifelo te mpona bana na nzambe mpona baekelamu na ye me aprépara yango mpona diable na bademon na ye na baserviteur na ye nde ntango nyonso nzambe ayebaka na kointerpele biso ke liwa ezali mibongisama milengele change ta manière de marcher et lolenge na kolukela nzambe mais bien aimé totambola te lokola mutu nyonso motema na yo pesa yango epai na nzambe disponibilize motema na yo mpo na nzambe mipesa epai na nzambe luka nzambe otambola na ye elongo alobela yo apesa yo forme ye moko oyo ye alingi bandeko kozela te ono paster ateya yo nanu o na eglize ozali bateya yo nanu lisumu parce mokolo wana oyo korendre bacompte pasteur na yo akozala wana te mutu moko akozala wana te biso nyonso toza na accès ya koluka elongi na nzambe oza na bible na yo nyonso ekomama mwana nzambe efutanga bible kozela nanu te ke no ngai bateyaki nga bongo te ngai bateyaki nga bongo te estce pasteur aza oblige ateya yo bible mobimba banda na début ti na fin yo moko oza na makoki wana ya kotanga maloba na nzambe mpe ya kopratike yango me bien aimé mpe ya kopratike yango tanga maloba na nzambe pratike yango kozwa yango en légèreté me bien aimé eza chemin sans retour mokolo wana ntango okokoma na portail nde kuna okoyeba ke si je savais mais okozonga lisusu te okozala trop tard
donc ta yango oyo omibongisa, ta yango oyo oluka elongi na nzambe, ta yango oyo ovivre lolenge nzambe alingeli ovivre. Mais bien aimé, ba distraction ekomi ebele na kati na mokili pe moyini azo multiplier ba stratégie, azo multiplier ba stratégie pona ko affaiblir kondima bana nzambe pe pona ko affaiblir vie de prière na kati na bana nzambe. Mais bien aimé, eza na biloko ebele oyo ezokotisa fatigue kati na bana nzambe, oyo ezali ko amener sommeil kati na bana nzambe. La mondanité, kolinga trop monde, babiloko eza kati na mokili. Ezali moko ba message kolo apesa nga sur la sainteté du corps, l'âme, esprit, dépouillement intérieur, l'extérieur. Mais bien aimé, ebele tokozala refuser, alliage beaucoup à la refuser parce que moi je me suis dépouillée et je me bats de continuer de me dépouiller intérieurement parce que dépouillement intérieur ezala na sukate. Si mon collègue soit koya toko continuer ka ko se dépouiller, mais le dépouillement l'extérieur, je me suis dépouillée. Mais bien aimé, ezana biloko belé zo me la biso problème. Ba biloko oyo ba sirène de zo bazali ko utiliser ba mèche, ba kabelo, ba maquillage, ba cils, ba make-up, biloko belé. Bandeko biloko nyonso wana ekozangisa biso lola. Ekozangisa biso lola. Mais bien aimé, ba bijou ekozangisa biso lola. Nzambe na bonzambe na e. Soki alingaki biso basi tolata ba boucle d'oreille na bonzambe na etango tobotamaki lolengi ayebaki na kotia ba madusu nyonso ya zolo partout dans le corps, alingaki pe atia ba trui na kati na bazolo na kati na ba matoi na biso. Mais kasi nzambe asalaki yango te parce que ndenge ya kelelaki moto amonaki que tout ce que je fais ou tout ce que je crée est bon. Yango tobotamaki bongo. Mais bien aimé, nkolo tango ayebaki na ko revelenga na lolenge tozali ko corriger nzambe na bitiatia na kati na nzoto na biso na ba parir na kati na basil o nzamba pesi yo omoni yango eza mabe muke ozi obakisi obambi na bite poko kana nani ba manzaka nzamba pesi biso ozaka satisfait na manzako nzamba pesi yo olingi ka obakisa nzamba pesi yo couleur na yo que non yo il faut la couleur boye moins noir tout cela oza satisfait olobi non ke ngai il faut kaka na augmenter nazala boye. Mais bien aimé ezali babiloko oyo tozali ko corriger nzambe pe kolongola o ezali nature nzambe donc ko bebisa nature nzambe ko lobakete nzambe que en tout cas oza fort portier oyebi kokela malamu te il fallait ngai osalanga boye. Mais bien aimé, soki ntango nyonso ta mosusu tozoloba makambo oyo ou bien nazoloba parce que belé ba message oyo bazwa ba message belé oyo ya dépouillement
Mais bien aimé, ça message moko eza trop accepté. Mais ezali vérité. Tozo forcé yo te, pe na forcé yo te, ndimelanga. Mais soki oza na bolingo, qu'un jour ozala sauvé, okota na bokonzi ya likolo, mais bien aimé, luka vérité, luke longi na nzambe. Bondela, prie le Seigneur. Mais bien aimé, message oyo eza nzambe apesinga message oyo. Na kota na église te, oyo balata ba bijou te, na kota na église te, oyo batiaka ba mèche te, na kota na église te, soki ni nazala na tikala koza na pasteur te, oyo soki na église soki andenge nini. Mais quand je cherchais la face du Seigneur, si je nanga mabondele ezalaki Seigneur, lakisanga lolenge nini nazalela pona mona bokonzi ya likolo nao. Lakisanga lolenge il faut nazalela pote na kota na bokonzi ya likolo. Mais bien aimé, nkolo bandi kotalisa ngai, bandi kopesa nga ba révélation, nkolo aye kotalisa ngai sur dépouillement du corps, l'âme, esprit, nkolo aye kotalisa ngai sur la sanctification, la sainteté, la vie de repentance chaque jour, et nkolo aye kotalisa nga enlèvement. Pe loko ezangisanga enlèvement, mes bien-aimés, eza po na manque ya pardon. Mes bien-aimés, soki ozali koyoka mongongo na nzambe ko endurci motema na yo te, ko critiquer message oyo te, s'il te plaît. Ne faut pas dire que non, message oyo ya dépouillement eza ya piton. Fais-toi très attention. Eza message ko te pa na nzambe. Eza message oyo ye moko nzambe alingi église na ye, femme de Sion, oyo kokota na kati na Jérusalem, Nouvelle Jérusalem, azala lolenge ye moko nzambe alingi abungisa nature na ye ya bonzambe te. Kosepela lolenge nzambe asali yo. Toyebi ke soki nzambe ye moko apesi yo message, akokapasite yo pe akoza na provision, mes bien-aimés. Bamso alobaki non, tout est sanctifié. Ngai na kolata na ngai parce que ça sanctifié. Ngai na kosala na nga boye parce que ça sanctifié. Oui. Okoki kotia na yo eza sanctifié. Wana kasi batu nyonso pe bamela ba cigarette, ba sanctifié yango kaka babanda na bango kofume ba cigarette. Batu nyonso bamelaka masanga makasi babanda na bango pe kaka masanga nyonso ba sanctifié yango bamela na bango balangwaka. Parce que tout est sanctifié. Mais bien aimé toluke longi na nzambe. Soki oluki ye moko ako révéler yo pe ako confirmer yo message na ye lolenge alingeli église na ye ezalela. Église tant nazo église eza yo nanga. Église na ye lolenge alingi ezalela. Nzambe akoyeba na ko révéler yo. Mais bien aimé, na ye na peso message oyo na motema pasi. Ezo sala pasi mingi na motema. Kotala soki trompette ebeti lelo eza pasi, eza vraiment pasi. Eza bato ebele te na koyeba na ko hériter royaume du ciel. Na yebi ke eza nga te mpona ko décider que oyo akokende te eza nzambe. Mais kasi na kotala ba acte, na kotala oyo bato bazali ko afficher comme comportement etamboleli ya bato, ezali kaka pasi, ezali libanda parole ya nzambe. Ezo sala motema pasi. Na kotala comment
Jézabel a envahir l'église. L'église au mona batu batondani kaka donc au mona ka ba Jézabel na ba Jézabel, des esprits que de sirènes. Eza vraiment pas eza mawa. Nyonso ekoma nango normal. Normal. Message du Seigneur pour les serviteurs de Dieu. Les serviteurs de Dieu, oignon soit les maliboso pour na ko bondela, pour na ko prêcher, sorry. O ezali sainte doctrine, il y a Jésus-Christ, la parole de Dieu, pour na église na ye. Ezali la repentance. Koyeba na ko amener batu na ko se repentir. Na kat na mateya na yo ozali koteya. Komema batu bayeba na ko amener vi moko ya sainteté. Komema batu bayeba na koyamba Yesu. Ketango teyi oyambisi mutu Yesu. Il faut mutu ayambaka Yesu. Koyambisa mutu Yesu pe kotalisa ye nzela ko baptiser. Bandeko mateya ya kosepelisa mutu ke sentiment po babetelo maboko ke non ateyi vraiment bien. Bandeko yoko komono teyi bien batu abeti maboko me Nzambe asepeli na ye ata mokete. Parce que na mateya na yo esimbi nango mutu te e amene mutu a se repentir apusa ne pas na Nzambe. Et pourtant que rôle ya église, rôle ya pasteur o azali kat na ko batela bampate pona ko préparer o ezali église na Nzambe pona enlèvement, mais bien aimé, il faut babiloko wana ezala kat na église, la sanctification, vie de repentance, bamate yo ezali kotindika mutu a se repentir, atika mabe, abandonner mabe aluka elongi na Nzambe. Mezo mona inane ata mutu ambi Yesu azate. Malgré oui biso to mona mitema te Yesu monaka mitema mutu, mais bien aimé kasi comportement aussi libande ya fichaka. Bisika Yesu akoti bien azali ebunga na kate. Mais bien aimé. Et puis pona sukisa, partageons ces messages, partagez yango pona mutu moko ayoka, to bondela pona ba nouveau-né. Yo mama mutoza na zemi banda ko bondela mingi pona libumu na yo, priez beaucoup pona mwana na yo ozali ko porter na libumu, petango yo mutozali prêt okende ko bota, luka basali na Nzambe ba bondela pona yo, et puis ba protéger bébé na yo na kat na se loboko na Nzambe pe na makila ma Yesu. Mais bien aimé, monde des ténèbres azali ko réclamer ba nouveau-né. Ba sacrifice ya ba nouveau-né ekozala ebele. Donc to bondela makasi yo mutozali na zemi bondela, pe yo mutoza prêt ya kokende kobota bondela, pe to bondela na batu nyonso ba oyo baza na kati na bas hôpital na temps oyo pe bazali kosala travaux d'accouchement. Partageons ces messages, s'il vous plaît, pour mutu moko ayoka yango. Nzambe apambola bino, abatela yo pe asimba motema na yo, yo mutu yoki, yo mutu olandi, kokanga motema te, luka elongi na Nzambe, et puis mitika na maboko na Nzambe. Nkolo apambola biso, na titubi na kombo na Yesu. Amen.